Shalom, peuple de Dieu, peuple de Sion, Bota Nzambe, Topé Sibino Mbote, na Bisika Nyonso Zolanda Biso, na kati ya émission na Biso Otozondela, l'historique de l'église des réveils. Donc, ils ont deuxième partie, na invité na Biso Otozani sur le plateau, et Nzambe a continué pour ça la Biso, il y a Minene Pe Amala, pour la Nesamana, ba révélation Otozozwa, na Oetali, église des réveils. Donc, tous les gens qui sont là, pour que les gens qui sont là, et banda ki nengeni pe banani ba memela ki biso yango po to ko manango lelo ndenge to komi boye yango tozali na mose na Nzambe pona bandeko oyo bazolanda biso lelo pe bakolanda biso ezali apôtre Anatole na osepela ye moko se présenter po kombo na ye na lobaki so wana eza mulai makasi lokola fait maréchal Mobutu CCC ko kumbendu wa Zabanga donc ye bazala kombo wana tozo yambaye pour se présenter les sous pour na bandeko bayeba kombo na ye et puis to kota na musindo ya émission na biso ya lelo. Shalom apôtre Anatole. Shalom pasteur. To sepele pour yambo les sous lelo na kata plateau na biso ya ERB télévision. Amen. Merci pe Nzambe ba na pambo la chaîne oyo. Merci beaucoup. Bandeko o bakolanda biso lelo baye sukumbo no ndena lobaki tel meza mulai eza passe pour nokama nyonso vraiment ba mesala na yabo déjà kombo lisusu ko pesa bandeko po baye ba nani neto ya mbele. Merci mingi pasteur na pesi mbote na bandeko nyonso bawe baza kolanda chaîne oyo chaîne ya restauration ya ba valeur spirituelle. Ndeko na bino lelo nata ko intervenir pour la deuxième fois na chaîne oyo comme Ngai Anatole France Muteba Mubengai Kamanga nazali kati na nzoto na kolo c'est-à-dire na kati ya corps de Christ na lotomo babengi ya batinda ba messager donc apôtre lelo Nzambe asungi biso ketoko okabola na bino na kata émission yo po ya mbala ya mibale. Merci beaucoup pour la mbala ya mibale ndeto yambi apôtre Anatole France alors qui bazoli na babenga ba France souté po komwana ba français les ba memela ki ba coloniser biso donc Anatole Congo donc comme déjà pour la version au Congo. Merci beaucoup to continue na mama likamona biso o tozolo là l'historique de l'église de réveil. Oyo tozana na kata mboka na biso Congo. Je crois que sukaki nesika oyo tumande kolobela évangile Jean Choix ndenge amemaki évangile awa na mboka na biso Congo et puis na ba message oyo apesaki non seulement na mboka na bango Suisse mais epai ya maréchal Pazali président na biso ya l'époque ya Zaïre. Tongaki to meka koyeba message yango penza ezalaki lié à quoi ayebisaki vraiment ye nini assez concerne le message yango na biso Congo toyebi soto kozwa réponse nango epa na ndenge yango pene nde toye lelo na plateau oyo pour que bandeko bakoka koyeba église oyo lelo biso tozwami na kati eza na ba père de l'église en dehors ya bao toyebeli na ba sango malamu kouta na bamboka mususu na ba radio na ba chaîne na ba télévision mais lelo na église de réveil na mboka na biso eza na histoire na yango et sangisi pe lisusu solo batu mwa mingi ndenge babila lingala ya penda solo batu nzike bo ba uti ngambo na ngambo ya bamboka mais awa ezalaki pe na baoyo tokoko benga ndenge bible bengaka makonzi ya bopalanganisi ya sango malamu oyo awa sur place bazwamaki na bacontact na bato ndenge na ndenge lokola oyo ndeko auti na kotanga tosukisaki mbayeliki na kotalisa te ete ndeko Jean Choix azalaki évangéliste po nalobi azalaki po te akufaka na 1995 yazalaki mobotama ya mboka Suisse kasi bakoko na ye bazalaki bato bautaka na Israël bongo bakolaki aumelaki na bomoi na mboka Suisse nde Nzambe asololaki na ye kuna ete akosimba ye lokola eloko ya musala
pona mokili mobimba pe pona bamboka ebele ya Afrika mingi mboka Zaire na tango wana ndi mboka na biso oyo RD Congo lelo na nzela na yango tomekaki na kotalisa bino ete ndeko wana ayebaki na kokutana na mboka na biso na ndenge nini na makambo Nzambe amonisaki ye na ba mbula 1973 ko bana 61-73 bongo Nzambe alobaki neke na kopesa yo signe pona yo koyeba mboka wana oyo ngana ngena utiliser pona tina na bolamuki ya évangile na kati na Afrika pe ekene na mokili mobimba bilembo yango eyebanaki na tango mwasi ya ambassadeur ya moko na ba ambassadeur oyo mokonzi ya ekolo na tango wana atindaki ko représenter mboka na biso na mokili ya Suisse mwasi wana azalaki na ba cancer généralisé multiple kutu na kati na nzoto na ye bazaki basi bapasolaki ye mbala ebele bongo mokolo oyo akokutana wana ezalaki ke azalaki kozela rendez-vous le lendemain donc mokolo ya lobi koya bapasola ye mpo na mbala ya samba to 7e fois alors nde akutanaki na mosala na zalima na Jean Chouat ntango mote ye ndeko azalaki koteya liloba molimo mosantu atalisaki ye ke azali na motu moko azali wana na ka ya ba multiple opération ya cancer ntango alobaki liloba wana mwasi wana atelemaki abandi koganga abandi kolela azalaki na mobali na ye baoyo kombola bango na kotanga te bazalaki kati na réunion wana bongo mwasi se présentaki mpe momona Nzambe Jean Chouat asololaki na ye mpe mwasi atalisaki ye mikanda ete azalaki na rendez-vous lobi mpo bapasola ye présence ne na Suisse ezalaki ke Mobutu na boteur malamu alingaki kosunga ye nde mobali naye lokola azali kosala na affaire étrangère atindaki ye na Suisse comme ambassadeur mpe azalaki moto ya lokumu nde boye ndeko abondelaki mpo na ye ayibo lobi okende komimonisa bongo opesa biso sango mpo te lokola Nzambe atouche déjà likambo na yo seki azosokipe na yango mwasi akendeki azongaki opération esalamaki lisusu te bakutaki ete nzoto na ye echange cancer na ye emonanaki lisusu te nde boye sango wana ye ezongende epa na ndeko Jean Chouat nde atundaki ye siko mboka na yo eza mboka nini parce que azalaki deja na promesse ya Nzambe ke na koutilize oyo mpo na mboka moko na Afrika mboka wana ya Afrika mpo na Afrika mobimba mpe mpo na mokili nde ayaki kososola ete wi mboko nkolo ayebisaki ngai depuis mwa bambula boye donc yango nde Zaire alors ngai naza na poso nakutana na mokonzi na bino mpo Nzambe alobeli ngai maloba mpo na mboka oyo Zaire ete ezali mboka ebengami komema lumière ya évangile mpe kobikisa mabota ebele na kati na mboka wana na Afrika mpe na mokili alors mobali lokola azalaki présent ayokaki likambo yango asalaki effort na ye ke akommunike yango na mokonzi ya ekolo na biso na ntango wana bon boyebi bakonzi ndenge bazalaka makambo ya ndenge wana bakozwa yango lokola ke ezali koluka kofaire motu moko plaisir asalaki yango mbango te mais Nzambe akendeki na kosala ke ye azwaki mwa portion na ye ya mabele ndako na ye asombaki na Suisse na kasi bato nyonso bayebi tozokota na makambo ya politike te mais azalaki na ndako kuna pepe na eteni babengi canton ya Lausanne donc na partie ya mabele ya Lausanne bongo ndeko Jean Chouat bavandaki na canton de Vaud pepe na Berne nde akendeki koyoka sango ete mokonzi wana azali na ndako eza na adresse boye akendeki akutanaki na ye ayebisaki alobi ngai naza koyebi biso de la part du Seigneur ete yo lokolo oza numéro 1 kokanisa te batemps oyo moderne tala ndenge Nzambe asalaki na bakonzi nyonso ya ntango na kala donc yo mpe kamata mboka na yo dédie yango na maboko na nkolo mboka wana ezali mboka eza na mafuta na nzolo na miliki esengeli esopa mpona bana ekolo wana mpe mpona mokili mobimba ozali na mboka oyo Nzambe atie bozwi nyonso mpe biloko ya ndenge oyo yo oyebi na te soki osali likambo oyo nazoyebisa yo okoumela na mokili
pe okomona bolamu oyo nini osali nzambe asi asali mpona mboka na yo ayebisaki ye yango mbala ya liboso ayebisaki ye yango mbala ya mibale mokonzi akamataki décision mbala kaka te ntango azali awa na bokonzi na ye nde ndeko wana akendeki na kokoma mikanda ya kodesigne bato baoyo bazalaki korepresente ye awa kati na bango ngai nazalaki tindi mikanda ete tomonisa yango na mokonzi ya mboka ete likambo wana esala masango malamu wana eparangana mokonzi ye moko ayambola c'est-à-dire ase repentir azonga na maboko na nzambe alonga na bamisala mosusu mingi oyo boyebi mbala mingi bakonzi bakomaka ti kozala pousse kokota na banzela wana donc atindaki biso tokende kokutana na ye tokondeki na bureau du président na mbongo ya liemba bayambaki biso na bato bazali charge na enani association na baculte topesaki message mokanda omoni oyo ezali mpona kokomisa yango mpa na mokonzi biso tokutana na ye tokonfirme ye message bayebisaki ye na Suisse na ndeko Jean Chouard alors wana nde esika mama ya likambo ebandaki donc mokonzi akende na koyoka sango wana mais décision ya mokonzi ezali biso nde tokopuse ye asala te ti tozonga mwa moke na nsima na kati na bokutani oyo baza kokutana na ye atalisaki ye alobi na mbala ya mibale soki ya misato alobaki moike soki biloko oyo naza koyebisa okosalela yango te pasi koyela ekolo na yo mais mingi pasi kokomela yo dans les 20 ans prochains oui wana mpenza alobaki yango mpe ekomamaki bandeko mingi naza komelela bandeko oyo baza na batraité oyo ekomamaki que Dieu leur envoya sa parole et sa parole les guérit le Zaïre et l'Afrique eza na dessin carte ya Afrique na carte ya Zaïre alobi tala nzambe apesaki ngai plan ya kosauve mboka na plan wana apesaki yango plan de conquête mpona kolongola mboka na système oyo yango ezalaki ekoti kozongisa yango na maboko na nzambe bandeko mingi lelo baza na plan wana na bandako na bango baza na maloba wana oyo ekongomaki oyo etindamaki mpo to remettre na marchal baza na yango nakokotanga bato lelo te me bato mingi bo baza komona ngai bayebi baza nango na maboko bongo soki totali okomona ke 20 ans wana ezalaki na mbuga nini ezalaki na 1977 soki okoki kobakisa 20 ans wana okoya komona ete maréchal azwaki problème ya kotika mokili oyo na 1997 makambo mosusu ebele oyo nkolo atalisaki ndeko Jean Chouard mpona kokonfirme ye nyonso ekokisama okokotanga lokola nini lokola likambo ya mur de Berlin nkolo atalisaki Jean Chouard ete ezali bongo na bokambami moko ya politiki oyo eyebi nkolo na nkombo na nga te oyo baza kolobaki ngai nzambe naza kopese zero parce que na kati na makambo ta ya bacommuniste ezalaki na moko na babandi na bango kuna na mboka na Russie alobaki ete nzambe azali wapi bolobiki nzambe azali molimo na kati na moto bolobiki afandi na molimo ya moto mais botalisa sikoyo nzambe azwi moto ya 80 kilo atie na balance a 80 kilo eza bataille na biso boye ngai nazala kutu na 87 amatisi na kilo moto wana amonani ete mikuwa na ye nyonso eza par exemple na 35 kilo poso na ye ya nzoto na basalite oyo mosusu eza na kati na nzoto na misuni epese par exemple 40 kilo 35 na 40 esali 75 koya kotala sikoyo babiloko etikali lokola misisa lokola suki minu babiloko ndenge wana te moto akokisi 80 kilo na bongo sikoyo ye
atunaki nakokotanga kombo na ye Karl Marx atunaki ali bongo wapi esika nzambe azali aza kopese combien pour na décomposer mutu mobimba na moni parti na parti ils ont kopese autant bongo sikoyo toboko confirmer ngaki nzambe aza na kati ya mutu ndenge nini eliko banzambe aza te alors biloko na ekotaki de la question na ekotaki eteyamaki meme ata na université na biso awa boyebi meme révolution oyo ya liboso esalamaki oyo babengaki ke révolte ya baétudiant ya université na 1969 bato bakufaka mingi na bango bazalaki bato bazwaka livre rouge oyo ezalaki koparle na marxisme léninisme donc le communisme alors nzambe atalisaki ye alobi ke bamboka wana ekoti na makambo oyo bakanisi ke bakosungama na yango bakozwa ndenge ya kolia kokabola biloko bozuna baninga ndetina ya communisme mais kasi eza yango te bazonge pa na ngai po likambo ya survie ekomema bato ebele na boumbu bakokende komipesa komiteka epa na mutu oyo bakokanisa ke akobikisa bango akosunga bango nzoka de babebi bango moko mpenza donc tango ye azaki koloba makambo oyo alakisi na Jean Chwa ete communisme ekokweya na ba oyo nyonso bakangani na yango bakokweya kaka soki bakobongola motema nde bakobika wana nazongeli parenthèse wana mpona kotalisa batémoignage ebele Jean Chwa bazalaki nango communisme ekweyaki témoignage ya Jean Chwa bekomama na papier ekweyaki na ndenge nini kobanda na ile oyo toyebi lelo Haïti eza na makambo ezalaki na mokonzi babengaki ye bébé doc liboso na ye ezalaki na papa na ye bongo tango bango basalaki révolution bandaki kuna bakwesi ye ezalaki première révolte oyo esalamaki ya kokwesa bakonzi na politique kolongo wana elekani mbala moko na Pologne epana oyo toyebaki ayaki azalaki chef de chantier ya Dansk akomaki ti président ya mboka donc yepe azalaki mokonzi monene ya communisme sikoyo kolongwa na bango ezalaki mur de Berlin atalisaki date akomaki na bakasi apesaki oyo tokabola ebele na mboka oyo ete ekokoma te na 1990 communisme okokweya na yango mpe elembo ya liboso ya kokweya na yango ezali mur de Berlin oyo ekabola este na ouest boyebi na 1988 mur de Berlin ekweyaki atalisaki lisusu ye ete tala mutu nyonso oyo akotelemela Israele oyo ya mosuni azali kotelemela ngai tala Yasser Arafat atelemi mpona koloba ete akopesa autonomie autodétermination na Palestine bakozwa indépendance na bango bakozonga mboka ndenge ezalaka na cartographie ya kala avant Jésus-Christ bakozonga ndenge wana Jean Chwa bakomelaki Yasser Arafat adeposelaki ye mikanda ntango asalaki bavoyage na ye na Genève apesaka ye alobi ke yo ti okokota na mabele okochange situation oyo te nzambe apesi na Israël depuis 1948 soko olingi kotelemela Israël ozo kotelemela oyo azali kobatela ye eza mpona bibundeli te eza mpona nombre oyo yo oza nango na bato te alors babilembo wana nyonso ndeko ekomaki na elembo oyo ekomelaki mokonzi na biso ekolo nauti koloba ete na 1997 balongolaki mokonzi pe succession ya bampasi na bamalheur eyaki kokota na mboka na mbula elandaki 97 wana dongo na 98 mwana ya ndeko oyo Jean Schwab akomaki awa ezali yango ezali ntina ya sango malamu te mais ezali eza kofaire part na bato oyo bacontribuaki mpona réveil awa mpona kozongela yango mpona talisa ndenge nini toyaki kozwa sango malamu autre que oyo ezali na baéglise traditionnelle oyo yaki na bacolonisateur alors mwana na ye mpe nkombo na ye mpe Jean
azaki na kombo ya Jean-Pierre Schwab azati lelo vivant aza professeur na matière ya na nouvelle technologie mingi na communication ya donc informatique pe télécommunication ayaki ko remplacer tata na ye azaki professeur na Algérie na bambule belé abeti tembe nzamba lakisi avant papa kufa lobi ke yo longwa na mboko zonga kende komema musala na ngai o nazana yango pe otambola nango na moke ayebisi amoni papa na akomeli mukanda tindili na Algérie yaka ko remplacer ngai na yaka ko banda ko yokola deja ko sela nzambe po mokolo musu nzambe akozwa ngai yo continuer na mission apesi ayebisi papa lobi ozazoba ya moto oza ko lia bambongo ozoko zwa bambongo bazoko pesa yo parce que azalaki ko zwa mbongo soka beti mabolongo na setiti ndenge to vandi awa lobi omoni azu chèque ya 1 million et uti na Japon lobi omoni azu chèque ya 2 millions ya dollars bandeko et uti na Russie na batu boyo bazako ndima nzambe te kuna na kati batu ya nzambe bazai omona kama mutu moko abimi alobi na oki nzambe yebisinga alobi na tindelo mbongo za nango besoin pona musala na ye pesa numéro ya compte nayo apesi numéro ya compte mbongo ezwami bambongo wana awa na mboka na biso ekotaki kino 7 500 000 $. Kaka mauvaise gestion na biso bato mais mboka mbongo wana esengeli sa bilembo makasi mais tozaki contribuer na hôpital de la Rive pa ba lépreux parce que bazaki na 25 francs suisses na mutu pendant une longue période tozaki kosala yango. Donc yendeko oyo atalisi ete nzambe azali ko utiliser ye esengeli mwana na ye aya bongama mwana na ye alobi papa ozazoba ngana kobi okota makambo wana ya bozoba te omoni bato ya mayele mingi bakonsideraka ke biso tozosala mosala na nzambe tozolekisa lere ya bato ya pasi bato bazotambola kosenga soki okei na nouveau testament na maboko oloba neke na koti awa mpona pesa yo nouveau testament ayebisi mwasi na yebi tuna ye soki amelaka biere nini bapesa ye amela tiela ye biloko alia akende mwa 1000 francs eza wana opesa ye afuta tike donc bakanisa ndenge yango wana biso na age oyo toza komona ete nzambe azali malamu aza monene parce que atalisi biso makambo wana nyonso mpo lelo tokokommunike yango. Gloire au Seigneur na chaîne ERB évangéliste Roger Baka nzambe apambola yo par rapport à ndenge otikoloba ya message oyo Jean Schwab apesaki na mokonzi na biso ya kala et puis koyoka ndenge ozoloba et puis komona pe ba réalité ya makambo ndenge komaki ça prouve que makambo nzambe place wana ba minimisaki ya makambo te makasi à ce qui concerne le message bapesaki. Oui. Maintenant bato mosusu bazolanda pe basala nzambe ebele bazolanda biso tant bazomona tozoloba Jean Schwab c'est comme si bazomona évangile pendant na mboka na biso Congo Jean Schwab mutamemaki yango ye moko te soki eza ye moko te est-ce que eza na bato mosusu bayaki mpe na évangile na mboka na biso Congo oyo ememaki mpe réveil alter ya Jean Schwab. Oui, soki ozongi na baannée il y a 50 donc avant indépendance toza na bamissionnaire ya ndenge ebele na mbaleleki natalisaki na bi par exemple ezala Livingstone oyo akotelaki na nzela ya Zimbabwe kuna ayaki kolanda ndeko na ye Stanley Morton oyo akotelaki na côté ya Congo central bazalaki bamissionnaire ezala baoyo nyonso bayaki ya baportugais bazalaki bamissionnaire ti toya kokoma na époque oyo bamissionnaire bautaki na Amérique du Sud bakotaki na Afrique de l'Ouest batambolaki bamboka wana nyonso Afrique de l'Ouest ti bamosusu bakomaki awa epa na biso mpo bakomaki na Brazzaville bakomaki mpe kino awa oyo nyonso wana ezalaki mpo na évangile mais sikoyo kobanda baannée 63-64 oyo ngai miso efungwami nakomi mpe koyeba kotanga A na B toyebi ete bato mingi bautaki mpe na mokili na Amerika bauti na France bautaki na Afrique du Sud
basi pe mibali ya kopanza sango malamu batambola ki bayaki awo nakoko kotalisa lokola na bane ya 80 donc 1979 80 kokoma pepe na 90 moko ya bato minene bapandi na sango lokola allemand moko komo na ye Renard Bonke ezali na ndeko mosusu na France kuna Jean-Louis Jaé bazaki couple na mwasi na mbali ezalaki na couple mosusu lisusu ya Afrique du Sud moi bakombe kimi moke mais lokola tozala na bino kosoro okomona babiloko wana nyonso tokozongisa bato wana nyonso bayaki mpona sango malamu tikino na baane 67-68 oyo tozali komona ndeko moko oyo autaki na Amerike soki bandeko mingi bayebi ye awa na Kinshasa to na RDC aza la base ya oyo ebandisaki lingomba oyo monene toza komona lelo ya FEPACO nzambe malamu autaki na Amerika donc mutu aye ebandisa vraiment église ya FEPACO nzambe malamu autaki na États-Unis d'Amérique yende ayaki na aza na mokumba ya munene lokola alekanaki mpe na Tanzanie kuna na Tanzanie nde esika bandeko nani papa adina bala bazalaki kobika bango baye kokamata église mais oyo ayaki asalisaki campagne awa meme awa na ponka sabubu awa eza ndeko wana naza koloba kombo lisusu mpe na ye kimi mais azalaki élancé boye na bamandefu tout ça azalaki okomona ye aza kotambola na nzela okokanisa ke shege moko to mbamusu akolata azolata bamayaka alati babiloko boye mais évangile ezalaki na monoko na ye ezalaki ya kolamusa mboka oyo kotalisa yango ke nzambe asi alobeli bino na minoko ya bato ebele mpo bozonga na nzela ya sembo mpo te bafleuve oyo ebimaki na jardin d'Eden eza ndenge moko na bafleuve oyo eza kotokule na mboka oyo ya RDC alors nde soki tosali sommation ya bandeko wana nyonso koya kokamata bandeko oyo babandi liloba kati na mboka toza na bamikanda ya bandeko mingi babimaki na kote ya Congo central awa bazalaki bato minene baacteur minene na kati na évangélisation oyo nani na mboko nini pembeni ya Lukala nani Kimpese Lukala bango batravailler makasi na kati na évangile bien que bazalaki se pencher na oyo bengami protestant na bao musu na tangi bayaki lokola bapaya lokola baportugais na côté ya catholicisme romain alors toye komona oyo nyonso ndambo ya mangomba nyonso kouta bipai na bipai eye kokota ezala boyo bauti na orient lokola na Corée mamune oyo ya nani ya bassin de dernier jour bani nyonso ekoti na bane wana ya ba 60 et quelques mpona sango malamu mais mboka moko nzambe alingi komona lingomba ezala moko parce que alobi ke ngai na tata na ngai toza moko bino mpe bozala moko mpo te ngai na bino tozala eloko moko mais bokabwani na kokota ya ebele alors bato na bato bakomi lokola nzambe abengi bango mpo babimisa ya bango likambo ezala ya nzela na bango moko nde yango wana bango bakombo ebele donc koyoka yo boye ezolakisa ke mboka na biso oyo nzambe alingaka yango makasi et puis na kolinga yango esalaki nzambe atindi bamessager bauti na bamboka mpona koya luka kolamusa biso sur le plan spirituel yake congolais to zaïrois à l'époque congolais aujourd'hui ayeba nini ngo ezali bilaka ya nzambe mpona mboka na ye mais na bamangomba ngo mpe kotaki ebele est ce que mangomba wana ndenge ekotaki wana nyonso wana eyeki kaka évangile ya Christ aseki concerne bapromese ya nzambe na mboka na biso ubie kaka na biyaya mpe ya bamangomba na magi mpe ye na kombo kaka ya nzambe basianse okiti mpe ye na kombo ya nzambe oyo mpe bato balanda basala nzambe ebele balanda oyo lelo mpe memeli biso mbulungana na makambo ya promese na biso te ndeko ozokoloba likambo moko na nzela penda oyo ke soki bato baza na conscience ndenge nzambe atiaki moto na ebandeli na kati ya jardin d'Eden te azala gouverné par sa conscience nakanisi na maloba ozoloba wana bato mbele basi bachange mpona nini
nakoya mopepe wana eyaki kozanga ya kososola kozanga pe ya ba expert, donc les expertises na makambo oyo ba mingi bakomaki mbala kaka des grands prophètes, des grands pasteurs, et puis bakomi limité langue bakomi yango wana kaka so yebi na ba kaka ya munene or que Yesu Christ ata ye moko tango azaki na Nazareth po ake na Jérusalem bato azaki koyeba te azobombana ti bakosutuka kaka aza na kati ya temple kozonga na ye bato akoyeba te nzela nini aleki basutuki azongi mpo na nini lelo mutu nyonso il faut grand pasteur, big pasteur, bishop, archevêque, monseigneur partout, archibishop. Oui, ça n'a pas cité. Même par la moussous, vous allez aux salmes quelque part, mais bisous de to bien. Alors, Mangomba, Oyoana Nyoso, et Yaki Kakana Christete. Et Yaki Kakana Christete, pour na kati na mboka na biso. Na kopesho exemple kaka pour Kinshasa ezali apembe na Congo central. Congo central azana ba divinité eleki 500. Oh. Oui. Mais yebani kaka Kimbangu, Papa Wonda, ba nani, quelques ndenge omoni lelo ba communion so canalisé vers Mama Kimpavine. Mais ezali na au moins 500 et quelques divinités na Congo central, na Nzambe na bango. Alors, nde oyo ememeli pe batu ignorance ya makasi mpona ko se cramponner na ba divinité wana. Même na tango na kala na Mésopotamie esika Abraham azalaki to na ba bisika musu nyonso ba divinité pe ezalaki. Na ba Romain ba oyo basimbi lelo église catholique. Combien de divinités toza koyoka yango même na o ba bengi dans les étoiles, Vénus, Saturne, Bani, okoka bakomba banzambe zanakati. Bandeko, ezali solo oyo ya li solo te mais la réalité, bakoti si yango nakati na nzela ya loba nzambe, ko mélanger na ndambo ya loba nzambe o bazui, nde ba memeli batu banzambe o ya bango, ba divinité wana na place ya Yesu Kristo. Parce que nzambe asali Yesu na ndenge atindi Yesu na ndenge te ye moko akokota bwemba moko na nzoto ya moto te nde asalaki oyo ezalaki ke ye azala incorporé donc la corporation ya ye nzambe na Yesu pote azala kati na Yesu a se communiquer na bato tango batunaki na bayekoli biso tolinga tomona tata po to sepela abi kala na bino kala nazana bino bandeko boyebi ngai te oyo amoni ngai amoni tata bayoka kite basosola kite po nakata muke po na yubele tango na biso ekemula na ibande na lobaki mukanda ya Genèse ezali source ya conflit oyo nyonso za lelo mésentente ba incompréhension nyonso za lelo verset 2 abi que la terre était informe et vide. Verset 28, il y a chapitre 1. Alobi na mutu, dominez, multipliez-vous. Oyo nyonso oyo nzambe alobaki batu bazuti na nangote. C'était ça la volonté éternelle de Dieu. Cette volonté éternelle tant est ratée qu'on a la maîtriser fini batu bakoti na ba désordre oyo na bengaki ke 4D. Dégradation, division, désordre, na oyo nyonso omoni lelo ke tokomi okonte omoni ti mutu azo komana esika bengi église akomi kombo na ye akomi na grade ya juna mokili titre juna mokili docteur songolo apôtre tel alors que ezali azako bakuna keza ya nzambe alors wana ndeti na omoni lelo moko okomo yoka na bandeko mususu bazako bana église balobi ke Yesu azanzambe te Yesu wana aza Satan na bon soko se référer l'église na chaîne ma émission musuto salaki ndiko moko akotaki Togo azako loba polele na basai na nzambe na Côte d'Ivoire we azoloba na basai na nzambe alobi Yesu na bino bozoko landa wana c'est Satan pona ni
ya uti na Togo aye ko communiquer batwa likambo ya Satan bande komingi bakoyi na kati na yango pona nini pona kolia kolata na komela yango zo komona même makambo ya mboka itambola malamu izate parce que église etiki mission na yango oyo sengele kito dominer mpe toko ko kamba mokili na nzela ya volonté ya Nzambe ko kamba mokili selon volonté ya Nzambe minutes na biso vraiment économique tozaka na 35 minutes à pamba mais moi 2 minutes 3 minutes otikali koyoka yo boye koloba et nazomona ti mboka na biso peso ekomi lelo ndenge ekomi boye c'est que ça église ndenge temi mboka na biso oui parce que oui. Ba message ba pesa ba révélation ba pesa makambo ba pesa donc mboka na biso makambo e vivre tozo subir lelo ezali base na yango ezali penza église oui ndeza na base na makambo nyonso oui ndeko pasteur soki tozongo na lokola tango tokozwa tango ko simba ba verset tokotalisa ndenge Nzambe azoba na Israël soki bokotambola na ngai eloko moko ya makasi okomela bino te mais soki bopesa ngai mokongo awa na mboka na biso soko tali ata ndenge ba parti politique nombre na yango ezali ok na ba église okuti koleka nombre ba parti politique tozali à peu près na 15 000 et quelques 15 000 soko ok na ministère de la justice bo bazali enregistré comme église baza koleka 15 000 oui moko na moko aza komibenga te wana église na ngai bakambi église wana abi église na ye bon ekoya kozala ya Christ ndenge nini donc nde pasi yango wana ndenge ba politique bakabwani ndenge église kabwani alors que église na nkolo esengeki ezala libanda na politique nde mboka lingeli ya matungulu ya minene koleka Egypte tolingaka tolia misuni koleka ya bamboka nyonso bazo kanisa keza kitoko bato bakoma koloba ke Angola nakene Angola nakene Brazzaville mais bamboka wana nyonso ezalaki koya kotanga awa kosomba biloko awa koluka kovanda awa pona nini lelo église elandi ba religieux bazongisi makambo nyonso oyo Jezabel akotisaki kati na bango nde ba religieux bazongisi yango tala ta ndenge bandeko basala Nzambe bazolata bazongeli kolata oyo biso tozako condamner depuis kala oyo loba Nzambe eza kolakisa ke wana ezalaki makambo pour l'ombre de choses à venir mais bazongeli yango bazotia bato na confusion roma mais ezoye balate soko bonde omeke papa mama okoye bate peut-être kama ndefu ndio waza mobali so azana sima botalo vite o mama so balati yango na sœur na frère ba komi ndenge mo vraiment homme de Dieu kolo apambola yo amen ndenge to baki to soki milité malgré ngoma na biso vraiment poussé mais na bolimo na Nzambe to kokoba kaka ti to kokoma parce que bon ezali nanu amen biso tozo vivre pour l'enseignement de Deutéronome chapitre 34 amen verset 5 et si ka kuna Moïse azoloba Nzambe lobi okufati na 120 amen so Jésus a été biso za kakao amen tozo continuer kolobela histoire ya église de réveil mboka na biso amen bandeko awa nde tosukisi émission na biso ya mokolo ya lelo toyambaki apôtre Anatole François Mubengai donc eza mulai boko ngai malem nde pe tosala kama moko mobimba na mobimba Nzambe apambola bino Nzambe azala na mabota na bino bo continuer kolanda biso à chaque fois et puis si kozomona ke oza eloko moko to eloko moko faki pasteur aloba apôtre aloba lobite oza na information moko assez concerne l'histoire de l'église de réveil na mboka na biso numéro na biso ezali obengi biso omela biso sopoza na idée moko lingo pesa tokoyeba ndenge nini tokobongisama po ete libota na Nzambe bazala éclairé na makambo te église de réveil parce que pardon esika ememi biso tokomi omona mpenza miele Nzambe alakaka mboka oyo lumière oyo babaki kongo kozala lumière molili nde ye na nzela église kola pambola bino botikala na kima